site Zamokochene Zamok na Sai TV. Photo et image. Cordon du site yé à télé mi to s'abonner Sai TV. Ndebo kozwa ba nouvelle ya ba artiste na bino bonyo. Bokozwa ba comédie humour. Ben mission ki toko ben mission éducative. Pendant qu'on s'abonne na Sai TV. Oya ko abonner na Sai TV te ya ya. Façon na ko papole la yé, ako lapa. S'abonner Sai TV. Kitindindin.